Topesi mbote na bandeko balandia RTVA bisika nyonso bozali koyamba biso na bandako na bino na radio pe toyebete bozolanda biso topesi bino mbote mingi ekomi ngonga ya femme au féminin magazine de la femme présenté par la femme pour les femmes pour les couples nazanga mokote nazana mama zana ngai longo akopesa bino mbote natikeli ye apesa bino mbote mama mbote na yo mbote mama Levi na pesi bande konda biso na TV na poko lelo poko malamu butu malamu denge mama Levi répété Stella lobité eza émission yo femme au féminin mwasi na bomwasi tebite mwasi iba place na katalipala leto solo malisolo mko ya makasi oto monete mabala ya bana biso eza kosimba te pote ebandeleza ki mabe bisalela mwasi ndeza malamu te ebo biso mabale baza kokima baba te mwasi ya mayele asimbaka bana na yema baba so baba te mwasi ya mayele bazande ko buka ona mwasi bolema abuka ko buka mwasena maboko bizaleli vraiment bana biso basi bizaleleza malamu lelo ekozala benda bika en tout cas mu baba bane mutu akima te mutu kokima ve bilo sobola muka obalala ki bala muka papa bala muka mama bala muka ndenge honorable kasonga baka mama la muka papa la muka papa la musa mama vraiment papa la musa mama c'est vrai mais ceux qui peuvent la musi yo kosilikate parce que émission femme au féminin zali awa eza po ete sunga mabota esunga mabala tozala na kimia na mabala na biso na boyokani tozala tola ki sape exemple ya malamu na bana o biso toboti mikolo nyonso babona kaka boswanaka mikolo nyonso papa zaka ya kosilika mikolo nyonso papa zaka ya mawa to mama zaka ya mawa bana pe kobona bakomi mawa basepelaka ya komona baboti na bango na kimia stelo kitoko mobole suko sa toujours na mawa na ndako sema bana pe bazama wati mama Levi ona diable akoti na kati yaute na kati na ndako mosambole bazala 1 plus 1 égale 1 vraiment moi ça sera toujours sima mobile na ye ndako za na kimia ndako mo esengo so mbala ta pambeli yo ebate na salimbeba limbisa ngai ba pambeli yo siliki okolamba te okosuka basani te o repasser le mobile na yo te okolobisa yete wane zande mabe makasi wane pena kutina kuku opimelie ai kutu kunande tokokota pe tokobeta ngo fimbu kitoko makasi lelo za pole te tokobeta mi bana biso abasi poto mondi tembalo toli to pesa bino bozolanda ngo penza te vraiment bozoboka ngo soko yoki misuku balanda kango mama Levi lero alali ne pongi alali bala musapeye te alibite kola musanga te balembi mama balembi boloba na musanga te na boyi asina lembi nanga vraiment mobala zonga ka ayambaka yete akipaka yete aservaka mobala yete mobala li asoko mobala komi na ndako soki te alobengi nezala mobala komi boytas mobala komi amoblo ko mbala sepe na ngoti dabo na mbana pesa sala mtuloko msumbala lia akipeta ale ate Italie abele na ite bonga na sala ni ebi mtoto kana nzala te mbala apesa mtapesa mbongo ye moko wana audi msala ye uyambie bien te omemi na mesa te aibi na kolia tale abo lote na bila kanda bien pour be ale na Italie olebe afana mobile fa plutôt azabilo ko na bandiko lia abeng bana balia uso papa mbola tulite sana besoin biloko na za mbola yi mama Levi aserva mbola vante mbola kutoka mbesa na batandi pete atuni esena ndako bolambi mosi kutukola ezate bolambi te lokola zate mbola kamata yemo ka tuba maya na ya kopo ya maya moto atumwa utina ya sumali pana mecha lal yekuteza lokuta zomona te toujours de mauvaise humeur elungi na yo ezaka ya kokanga efungwa makate mama elungi ya mwasi ezaka ya kokanga kaka efungwa makate pourquoi mama bonjour na kanda comment Seigneur Jésus na sida koli tindilanga mobali na sida beyokelanga mawa nzambe za utinde mobala ko ya aibite kutu ba frère suka balinga
akoboya ngate aza négligence mo non monate ye kaka se ko sa ko tina ndaka libala esili soki ya lali pongi babaleka premier jour deuxième jour on a premier jour babondela bango te mabaluvi pote premier jour pote aina ndako libala mo sazo mobala zo ngate kwango yo babombela ka yesi ko bayi kufungulela ye akobotela ngoti akolenga penya penza na lokoso nyonso na appétit l'homme la tongo na lembi abi bon ça va deuxième jour comme ka oga ntoka ni mama luvi caractère na ye alala ka pongi ti ala mokala nini 11h Jésus mbana kene na tongo ku 12h na mama luvi mbala kene na tongo amtira kama na katini yemoko to sola mukitongo pesa mbana bonjour oko bondeli okamato tilema ya kosuko na katini omemelie savon omemelie essuie obala sukole silo la kipesi sous-vêtements pesi singlet pesi chemise pesi pantalon yebutu wana eza na côté aza bona ngoza boumbu mbala kama makati ndenga zaki ka célibataire wana ayoko makati nda kikoso yemoko amemakaye msumbala tika kama yebutu moi avant ko luka luka bosen ata musotile mai na kidusu baba pon sa batebele kwa kibate auti ko sukola zongi dans ce pantalon pour la taper ba repasser ata pantalon de 3 ye utamona ai bagatin ndenge mbala kendeke tant mbala ko kende boya iya ko lamgala msusu 12h kwa na siko asuka akomba lopango asukola akomba ndaku asuka basani asala bo le repoussani ekomba 13h 14h abaki lokola wenze kino akosoma lewa no mbona akosoma mbona malewa mbona bika ita mbona ya malewa na chimina sana kitoko pena ya owa pesa kibakadoko umosaka na libala ti sani ya pondu poki malewa na makusu pondu sani ya légumes verts ati ti osaka dongo tasa ashanjaga kwa mso abi pondu asomiti na Thomson obatundi batumba kuna na biteba atina mesa ati mafufuati wanombala yale wala po bana nanu bayete okosomba be bana na malewa bali soki akomi akutaka mosi nanga salambe asibule kudeshana kibakulu yena njungu zakati asa sukola njungu kala bala ya ale albikati mosi nanga ayuti kolamba lobi akosomba bitekuteku ubana umwa legime vert baba temalewa za kitoko legime vert wana mwali kabu wana ati aso mboso yako soma na madesu oya bango lamba malewa za na mafuta vert ya rouge mbala wana na loso hakuna mama na lobi na loso lisusu tanga yona chiwana le abongisi akena kulala tambala yabite bloko ngoyi wanda zali mwasi wa femme au féminin osane bité pour la nini bayebaka te pourquoi to lobelaka émission oyo pourquoi to pesa conseil na basi kaka ba bolobelaka biso bolobelaka mibali te pourquoi ba pesa émission femme au féminin pourquoi balobelaka basi parce que bible peut zolobela peka bino yango na biso peut tozolanda bible une femme sage bâtit sa maison mama uti koloba yango siko biso to bana koloba likama mobali nano bible lobi nano yango te bible lobi kaka mobali ilinga mwasi na mais mwasi soyez soumise la femme est la colonne vertébrale mwasi soko bokoli mwasi malamu obokoli pe bana na ye malamu kobokola pe mobali na ye malamu mwasi azaka au centre yango tolobelaka mwasi ya mama komi tunisaka te mpona ni bolobelaka biso bolobelaka mibali te yo oza motumba kasi ya mwana ozoluka kaka balobela mobali mama le vrai bébé ça je de mwasi te si mwasi ya onti ba pisa punition ayibaka te makabo bible bitu te femme soyez soumise ndenge bango le vrai femme sage bâtit sa maison mwasi oyo mayele atongaka ndako na ye uya buli maboko anda onekana maboko na ye baba kazali ndako ngabuki wana maboko maboko wana eza bizaleli eza bizaleli na yo oza pena mono oyo besoin eza impoli ozali insoumise tout ça mbai na yo te ozanga respect ozana respect na mbai na yo te so bala solo balikaloba mo ko ba zomi oyambaka pa ye bien te olamba pe malamu te pour ça moi le ata mobile no yoza kene toujours musala kana kanda
ya wonde bizaleli vraiment maboko nzali mama za bizaleli la maloba munoko lobaka maloba respect zate munoko lobaka lokola bujelo kola babenga te chakune galobaka vraiment ya wana lelo to yeba ko te maboko ozobuka wona kaka na maboko no moko na bizaleli na yo bizaleli malamu te obanga mobali ka azokima ngana nasalelaka ye nyonso balobaka kaka bo nasalelaka ye nyonso azozonga minuit osalelaka ye nyonso te yo mpenza obembelisi mobali na yo bien oyabaka ye bien osalelaka makambo nyonso mamafu alobaka oloko nyonso mobali no alinga kosala mobali no azonga minuit nandimi yango te vraiment wana ngana ndimi yango te wana mama soso solo malamu osa mbano malamu azana musala zo kansa oui na tongo yo kene musala penza de yambie bien na tongo pese bonjour chérie osene musala devoir no ya tongo asukoli mai ya mutongo ya mwateli kitoko otali osukoli mukongo ni kenyo soto bongisi opesi blo sonde baba pesa la mobile na tongo so linga poto tongo so le poto eza on peut pas citer poto umela kana na moto te olambela mbana wake musala bomemele mwasaka diplôme nini bo ti yoko tika na mwanzela mama lufi musu babana ni kaka boye une semaine kaka bandi balo te mosi nanga to vona kutuza na momi ko biso des semaines au mois de beto bimato zaka na ndako asiliki po amesel pour la mongo tout le jour abimaka bebe bimaka yo muto balika bimaka okede wapi oluka kama makabu telefone yo mobile asimbaka te bamino yo akala solaka na bango bisele noka yo zaki na pala bina ko bude apena mobile na yo na onte mama lufi ba mama to na devoir buna kusala amen soko to buka ba jeune fille na biso opesie toli abude ba mama ko bude wana ozo bude nga mena mobile akosipote ko banga pe yete mama musu babanga bana bango mama yo buda ka biso ba obude ya yo mama ndima mais conseil mama olingite c'est ça batina obude pona ndo lambi biloko mabebo obude ala olamba sute et pas mobile lo bandingi wana c'est ça lelo bakomba kanda ko ndengo tu mama na kusala sute so ngasa nyo sa ka mabe baso pesa onde oyeba musala mala pote okota ndaka libala musala kusala nde yangwana c'est ça musala kusala nde yango wana na biki bozola biso na radio bozola na biso na télévision musala yo kokende kosala lelo toye po mama zoloba mwasi azoba abuka ndako na ye balobi kobuka ndako ezali kobuka boete ezali bizaleli yango nde lelo tokotanga mwa ndambo ya bizaleli ya mabe oyo ekimisaka mibali ndako tokotanga yango komsa yo soko oza na kati ya bizaleli wana obongisa ozonga normal vraiment tomonaka basi mosusu ye azalaka kaka elongi ya kokanga kopesa mbali bonjour apesaka te mama fo mwasi ya modele wana akokimisa mbali na ndako te elle est toujours de mauvaise humeur mama banda tonga mauvaise humeur mama bonso mbala kozonga na poko za ndenge ni apesa mbongo mauvaise humeur apesa saka ndenge moko mama lifo eza malamu te mwasi asepelaka na mobali na ye c'est ma personne mbali zoelo ko ate bebe no lebusino mbali na yo vraiment même jo sala musala na tongo hapo na neko otile mana isengo te devoir na ngati e mbali na ngati na tongo pesa franchile maya kosukola otile maya usana ko na isengo mais yo isengo zala kate olinga mama lufi alinga kete baba te tongo mobala tunu na libala mobala yeba za abatala ka moi c'est déjà banda moi ko suru banda moi tango mola msuba na 2 mois tuwa mola msuina nipa mona kayo sima yako tuna aboneza mate mwasi nanga yewana so yo batuni pe libala pe boneza mate est-ce que amo bana nanga bolingo mbano ni bolingo pe zakati nayo libala basé par mamu bolingo so mama lu amour la tezaka ofesi mère aux accords de mauvaise humeur pour ça que nous oninga mobala ngote na susu ozegwa ka pote na bala kaka na bala ngai na bala tena bala kaka nda fana kanda ka libala c'est ça on est ça oninga kino libala ngote bana baibi tina ni alibala te ya mona te bazo mona te so moninga wana le tuki na église balakisi Jacqueline kapena vumelia Jacqueline mona soka sana 20 ans oyo basi batuna libala ngamu tunakumune ba 26 to 30 ans no tunga libala te anandi bakaka mbona ngope andi makaka tuza batine tant so ndo maona obonde na yote
vous avez un molimo sans tout, au Canada, la carandé ou un démoine. Nous sommes en Amérique, Babali, à 20 ans, à y petit nalibalate. À qui n'a pas me côté, à mon anniversaire. Dès que c'est pas un bango, nous sommes à ta voix la pembe, il y a pas la tête. Eh, à ta fois, la bonne mais à si ma voix la pembe, oui, ma responsabilité, je là. Comme nous avons maman en date. Oui. Babo kilo et paille. Parce que mec est paille. Pourquoi vous pensez pas à paille? Bakamara mbale paille. Nous avons besoin de son bail. Il faut ça les langues. Il faut ça les langues. Biko so kaka okongo kima. Balamba ka mikonyo surtout. To la le deux jours. Biba mso ninga bloka ko la tête, ninga bloka na ye. Balamba la tous les jours. Et comme papa peut na limba to la magambo te. Je sais ça que tu vas tout. Batou, c'est quoi yo ko ça va là yo. Le tour et tout les araga. Vraiment. Ola ma mikolonyo surtout. O kene ko zembi ko surtout. Na budi pe mikolonyo surtout. Makambo bébé. Et bébé wana. En tout cas, azaka toujours na ba excuse. Moi si wana yo balo azaka toujours na ba excuse, to azaka toujours excuse, c'est-à-dire azaka toujours na raison. Na sala ki boy pour la boy la boy. Na patango yo lobaki boy ngwana nga pe na lobaki boy. Na sikola ki bilamba te po na boy. Na lamba ki te ka po na boy. Azaka toujours na ba excuse, azaka toujours na raison. Na soki ezaki boy parce que na saki boy. Azaka bon te mama levé. Somba la bite pour le sali kabol bite bobali nanga limbisa. Merci beaucoup maman fou. Pour il qui toujours so ba osonska elle a saki bojo omdo excuse biko dans maman. Vous avez toujours raison. Toujours raison. On a les balles de simba te maman le. Yebate mobile ba te lelo. Il faut repasser au suko sala au suko la ba chemise à carré carré. Na pantalon nanga wana ningami ko lote tuza couleur po sale la ngango. Bi baleta suko lango tilanga na singana au repasser na tangolo. Yo na sala te poete bana batu bisakinga na lamba kiti 17 mo eseke ndeki mais dio tango zo lamba mama falo baka pesa ka pe mo atoli alo bitango zo lamba chema desu na moto oko profiter o sukola bilamba oko profiter o repasser mo mbangu chemise mbali na yo mais yo za toujours na excuse lelo lamba ki na ibise ki o lamba iloko bo lambi te po na nini iloko ngona zando na mona ki angote nzora de lokuta akene na été akene ki pesando ala maone retard toujours des excuses ala maone retard maman toujours des excuses la retard la mangu la 12h wana tant bana ko belati tant bana ko mandako kuta ko 6 ate pote retard wana baninga so la pangu bafutela ka basi bakoma kili bosanda kuna banga c'est ça iye yazaka na pongi tanya wala mngwana lo komba pa parti na wana abali siko ba be kokoma basani siko abon sa chambre sala ko tam so chambre otika na kena do wenzi wenzi wana ke ngole ni mama lo 14h oh yesu na mu 12h dala bo samsala msonda ba ne musu pa ke wenzango asukolite toujours des excuses akemba asonga boy mu posu mbali pani ni chambre tandi tetilero boy na boy kak oluka kaka ba raison toujours mobile vous atinda que ne pas mutu boye asana mnyongo na ngalo bia kufuta lelo okeite o memi suga ukomi ko luka raison ote na wonzire na songi abani ko lamba ata lero ko maka yaona kete ya baktango yo ko sisa toke de wenze le kana zula ngambongo wana abaka na zona ero kili ko zambongo yo ko lamba yo te yo lamba no lero mususu toujours des excuses na kaisi ozokoma moi je suis à Zakala Mukanaeka de mauvais. Les gens la muki bien te. Les gens la muki bien te. Zo qui me semble là yo. Mamola mkabeti na nje. O sekakate moi si mba sekakate. Kahola na de basi muso Zakala. Nini? Akuta koloba ta zo saka. Maman, ola muki zo yo ka bien te. Elle est toujours de mauvais yeux. Toujours maman. Baka shina soka bete bana ngata bondira pananga yoka ka toujours soka bete lelo soki ozaki na libumpasi lobe ezali mutu pasi soki mutu pasi te makolo ezoswa soki makolo ezoswa mukongo soki mukongo te miso ezomona nazokoka komona lumière te okele nini mama ekonka ozulanga bone ai
Maman le frère kuta a boti na nteka basu. A boti na nte. Bandeleka wana ba ukamwa ngomole msumwa. Trop plaintive, trop de plaintes. Moi c'est ça kaka na ba plainte. Buto funga la téléphone bino mobo yo kanemi bali bakolo. Uza kaka na ba plainte. Papa on m'a dit yaya na otangwa yaki lobby. Aloba ki bwina. Papa ba voisin on besoin de ranger ngai. Uza kaka na ba plainte. So batindio la ba peso mo la keneki na zando biloko matitalu ozaka na ba plainte so maman le via ça na likile ba par jour oui aboaka na nini mo basara par jour pour salem susu 1000 francs 2000 francs yeso ka lo la 1000 francs on va la pesa ile musuka moi apesa ile mususu to 3000 to 5000 ali akato ya lo la 1000 francs toujours plaintif. Il faut toujours pointif, toujours. Moi, c'est pas le couteau, le souvent le samban. Le couteau, il y a quoi samban n'andenge nyos. Oh Dieu. Voilà qui m'a dit. Ako qui m'a dit. Soit tu le sais, ako ça peut, ako ça n'a à l'amba quoi, ça n'a pas musaka. Eh Yesu. Vraiment. Ah non. Non. Elle est qui maman? Eleki soki biloko eleki pe mungwa moya kolia ngo ezalaka te yo olekisi na tongo déjà pesa bonjour te soko la muki na tongo mama nazoka bukongo passe oyo na boy bon bonjour te bon monoko ko bonjour chérie te soki bomba la insister maman faut bien OK maman so azobeta mibali la bango malvi parce beta ko bon est passé avec tes bas ba mususu beta beta mbane pe Jésus tu sais beta mbane na beta kai c'est pas mbana gamira kamati imposante ko mbata pena na mobile mukonzi azala caractère masculin moi femme au masculin so tu ne pone et boko pone lo banga ndengo ne wonga sala ngo ya banga aza mwana na yo donc yo inabile so exemple okina usala musala chef akangelio obuta chef mbata azolinga dominer na mayele obala bitele ko kimisi pote ye apusa na permis la moi c'était bizarre caractère à moi c'est ya honde tozotanga edamu ndambo awo soko ozala kanango tika olamuka na tongo sekaka te moi si pe ki moi si foza na kati na yo ki moi si za na kati na yo to zakaka lokola soda mususu peut ba famille à moi bali ko dominer mobile ce qui moi moi c'est likamo toujours ça ba famille d'ailleurs siko ba famille bazo ko toujours obala sala rende na mwana bangonde bangalinga les arabons maman fo parce qu'on pose kate mwana bon saka imposante vraiment une femme imposante alinkaka oya lingi wana yango kaka mbali ya sala so mobile paza na mbongo na maboko to somba lupango te toza la voiture te to somba voiture eloko mutu ande lupango osepela te mwana nga mwasi obona bo somba lupango bana ata bo na voiture bo na lupango na mama lufi esa na avantage mingi mokolo moko osoma peka voiture exigeant eloko mutu ande lupango ya lingi de akoki pe kopanza mbongo mobile na mwa mbongo abombisi ye mama bomba na no $500 ye ba pesi de kesi mobile kotuna aye susu na 300 bakisi so tuni eza 600 eza 800 et 200 ça là qui makabo susu est-ce que tant ba pesi yo balobi ke osalela ka jamais mobile la bité bombelanga vraiment lo ki sambala bombelanga mais yo donc obtenons ce qui sambongo bongo bikobe oui mkono to sala ba to sala ki banini mwana est-ce que c'est mkono bongo zayo pour zongo c'est ça il faut eza asimbisio a pesote c'est ça avant utiliser bongo na mobile nanga na sakana pesolo ko osima mwana mbongo na to mi de vera classe avant to longa na muso abite osimba ngote tika mais yo ko soigne ko banda wana vraiment obali ko rappeler na makambo akala siko mbala okimate yo ozako pesa ki famille na yo ko bien ce qui ngana les $200 de salini obandi ko rappeler mobali makambo akala obandi ko nyoko langa kala
oyebita makamunyo so kalobi misi obala kimate na tongo so ake musala ko na umela na so ngala pole ndako la pote na ile na koma ba susu radio bandi susu abone susu mbali mbali vi yone mbali wakimaka malo wa musuza mabe munoko vraiment respect zate vraiment obana tonga tunite pantalon na ngai na ngana la teza place nini obongisa kite ola bana na ola ta pantalon kada vile obani maluba kuluba pesa mais moi je t'avais dit lokuta moi je m'étonne quand une femme dit à son mari ozokosa et tant de gaz okosa c'est trop fort hein? Moi c'est attends mon bana ozokosa ko kuluba bongo te par respect il me sato to bomite masolo papa bo sanité et kambola za maboui so quoi insister za ka bongo otiki pas en bain c'est ça vraiment tozali ko kende tozali ko loba pona bizaleli na biso basi oyo ekimisaka mibali na biso ozaka toujours mobali soka zo biso makambo mama Jeanne boy na boy olobi nini donc yo ozotala no TV mobile azo biso likambo au lieu de diminuer un peu le volume de la télé là papa est en train de parler yo volume eza makasi mobile azoloba ozoyoka te ozotwaka olobi nini nazoyoka te mais telema nanu place oza wana kende place mobile nazali mama fo bana baza bakabo ebele mama levé so mbala azoloba na yo talaka mobile na miso azorefosho azokoloba yo zakabo lokola bazobela soki nani utali bocha sisi mobile nanga limbisanga iba kosenga pe mobile pardon miso kosenga mobile na bango pardon so pe mona kibela sengi mapepe limbisanga soki mona kina sai soki yo mo ibiti mabe osale soki yo mona na sai yo mabe wana kosenga pardon te vraiment yo moni na yo ango babe yede soki amonaki ote mbani ngande na peso réponse wana isa mabe limbisanga yibate yo moko ebito sali mabe soki omoni yango minga na mona soki omoni on sa bolimbisite sengi o reconnaître on te sali mabe to sali ka malamu mais yazo mona mapano mabe ezate yo za kana raison yo za kana raison on va les caser toujours na toro zaka toujours kana raison na tongo pese tite ayene no sika mbala benga chaque fois sona que musani ngamosa na ibisa tanto zaki ba fanya ngana message danga ko melatina tongo ninga olena musala te bongo mikoro yebisa nga yo soko toroga mukona kenagi rendo kino pota kenagi amuna kasana retard mais you habite tira kanga tina tongo no yo ka raison ozolote balangage moko oyebi langage ba kimisa mobile na imer moko ya mabe osokipe na tongo te azokile msalo kola sana mwasi te est-ce que ça na poso na konoki vraiment aoyate akamati mbongo atikelo likolo ya frigo le ko atikelo frigo na de leur retard abelinga l'autre amonite uyam oseli na tongo seli beta kizina na mauvaise humeur na musala kima kala mutena musala mama akina na bana moso na bana nan lobanda lo baba musala ko na musala na misala mpo le bloco ote ni na sala nini na so ngapena na ndako no ripote lokola legete mbongo bano tika ki wana Jesus kutuda wana tanko ya tuni bloco akuta bloco pe na misezate otula tele bonjour chérie et ça opuse te mbona ngai na yama bisi pesa yamba ete mbala kumuna ndaka fandi amlongoli sapatu yemo ko suti yemo ko fandi aso zerto bate chérie la tele ezate afana boti akakolala otuna pete so tunite est-ce que nanda ko bloko lezate otia ki mbongo umona mbona tiko la moto bonga umona ko laksenga oso mbona ko senga na ko na ko yeba neli ke yo totika unko ya kusakarate est-ce que mbona okimatelo Jésus quoi kusakarate alors quoi kusakarate ay bon ça va ko mona kite sombra mapala
Après, ça l'a gâté mila. Mawa vraiment. Eh chérie, pardon, jamais. Le monsieur qui so mon bal a somi ma parana a tient mesa boye pa a Jésus papa moko. Allez, so les athées. Bano Jésus. Nga pour la mbagda les bagda. Mais la carte. Alors chérie nazo sala mbango na lambela yo. Moi eloko moko elalaki na frigo na salela mbango. Jamais. Yani ma parole ka sombi biso to zolia. Matera pesa to so matera te. Bongo chambre. Chambre batandite. Batandite. Po ayebile batata musuzo tunaki mama tandambe na yebile na tandambe tout. Donc à tout moment. À tout moment. Tout attendez. So pas moniteur l'air boto babalala akemba pou alala. Balali. Moi c'est ça. Tu as pour la mettre bon maman fou. Oza si que mon bain na ko la ta pyjama. Pyjama peut-être zaki na bandeli ali ba. Bon c'est quoi est-ce que ça allait? Acha kuna ekudana pasi na ba. Kitunga kuna se. Ye mo kala ta. Dès le début à Libala, ordre ndako et papa bocha saki na nguti. Jésus. So mona mosa so kula kati ndako. Aiba kuchaka ta mwa valise na eza nango. Même ta papa ça na papa que ba. Muto popola ngambe na mutu kote na ye atala bela siko tango yosande ngo ngo balo sandengni lo popoli ka oyo kati to yokani te to sala kata tongo lelo oyo kombilo okomi chambre opangusi otandi mbeto otize ko to tolala. Merci beaucoup. Bango basa ba jeune fille basi bakangani kanda balala ka chambre moko ata bo moso kanga mbo saka turu o kombola sikola bola bango te mutu so ata musumu ninga sala la kia yazo ya kupokola fufu mais zelo zo batela mais mama tangu ya kubala kusala ndeni akupokolela kamba asa pona kanda le kupokola mbala ndengo na pote amesena kina ngote no bilambane kuti aye kuti ndinga ko bomba yango désordre Jésus basuba tuma musu na sambetu basuba tuma mususu abwaki kuna bongo to akota ndaka libale kusala ndeni biloko ne banda fona banda ka baboti vraiment moko alobi ke yaza ko bomba basuve tona ye ile semaine na kati ya mai femme féminine bobiki singai bobiki singa merci mama bobiki singa naza ko lalisa basuve tona nga une semaine na kati ya mai mais banda na yoka femme féminine na koma na sukola ka slip na nga chaque jour na tandi na moi na repasser na zone se place ça kabi merci beaucoup maman fo merci beaucoup. Tout ça, les mususu, désordre. Mon bal est à quoi? Moi, ça, c'est le quoi mon bal mususu à Katianda. Mon bal a qui maté. Ok, mon bal a tiré ma sous-vêtement. Yo, c'est la caille comme un belé. Mon autre, au secours là. Non, je regarde, c'est ça, ma sous-vêtement, sous 6. Yo, tikiango, ti au secours là, samedi. Programme de la maison là, samedi. Ce qu'on bat avec samedi, on a pas beau ça, on a qu'un dégo, on a comme pas ça là qui était. Lundi, on bat avec ça, la bande de sous-vêtement. On a maman, on fait ça, on va leur qui maté. Akokima kolia musa mobile auti musala ye bolo la melake alinga ga bloko ye ezala mafuta mingi te yoka mafuta mingi c'est ça anga bloko na ye ezala mbia kotumba yo sala ndenge mususu wala kimate okima kuna musala mama wakalinga atom musala kitoko onola kuna te babi mikolo kumusuki posa ngulu na ba kwanso ba kumuli posa ngulu na kapela soki kapela mbala posangulu kuna posangulu mama lamba to keba te mbala wala posangulu dela wana ndako nokia kima bia posangulu eza bien akomina kwa le posangulu ta ola posangulu wape momo kwa posangulu oza pembeni bonga zalate abi
Ouais, c'est gentil. Yo ka ilungia kokala na ndako. Osekisaka mobile te, mobile amona kamino na yote. Akia komona mini musoli banda. Ubona kosumba la kuti musala ye, asuma posango batile moi na ndako. Abiranga chelanga na sani. Chelanga na sani. Yebule mbaje asani wepe na posango la kitoko. Mwasi mama mwasi mwana mwasi. Uko leblo kwa libanda? C'est ça. Mbona nikaka posangulu. Somba pengulu msusalela yebo. Vraiment. Mabugo ngulu pe kuma. Ezalaka depuis. Usimo ngulu na muke osera mbali boka ngulu. Ola msalela mutima ali boko boy. Mbala yebo alembo solinga mwa pipi na kati. C'est ça. Akolia ko. Oh maman, une femme qui sort maman fois le baki angwa. Yo na ligne de miel na bino. Aussi, on me sait tellement que mon père a vu que dans 2 semaines, aux hommes, il y a une pénition. Aux hommes, on dans le ma solo, il y a les athées. Pour Boutou, il y a déjà musique. Les rombes, c'est la commune de Delvaux. Il y a un bail. On peut mettre les lots. Au même moi, j'avais dit que tout ça, la ligne de bien, papa, babimaka. Pour y avoir ceux qui a bimi, ngapé la kobima. Teba gerega utambula muke bala bitirira fona na mosi ngana munda ga onanu na muna uteperi ko na sina muna boja mulite tusaka lelo abina batu mwasiri yakuga asa vimbi donc fungoli téléphone na biso oui tu fungoli téléphone 09 98 18 91 71 numéro na biso d'appel yango na ba papa ba benga lelo papa nazana posa ya papa benga boye biso eloko nini ekimisaka bino na ndako babama bazoyoka bazana bakaye na bango balingi bakoma papa bobenga biso eloko nini ekimisaka mibali na ndako poete baporte wana tokanga bachambre tozokota tofungoli déjà téléphone mais tozokota déjà na chambre parce que maman alobaki yango déjà de badeli azongeli yango lisusu sikoyo chambre pe ekimisaka bapapa na ndako yo ozalaka na beskize nazokata sali bopasi tezo na lembi mingi bana na batumisaki ngai pasi posible pardon nazoka bien te kaka bongo yo ozalaka kaka na eskize eskize yango mpe osi olateli yango mpenza cycliste po tata soki asimi boye cycliste déjà balati yango nge sikoyo mama akokimate so mobali mama mwasi asepesi na kuku na putu mobali na mkana tongo akelela esengo ono so asalaki bien na kuku na butu na tongo no yambi osukole opesi mai kusukula nyo sele niso bien azoke na esengo ubona ka osane esengo shirindingine bozo masoro na bile zake na mu na butu ezo continue na moyo ubona ko beti tibe na tongo zo beta mbala so mera chazo seka okina otika nzira akina msazo kansika mwosi na nazo ndokina mona mwosi na vraiment mais yo déjà zo kasoka ngaki kana na butu ukaonda tike cycliste yo so saki mbala kimate kimako atareta na kala kamnika na mbamuna ndali nakuti sala laki mbamuna lali déjà ebandeli ya libala ezali pote mobala zozika toyebisaki bino ke libala penza mobala bala kapona makabi bali kolia na ye ya kolia na monoko kolia na ye la cuisine et la chambre bilamba me makana na pressing imer na yo na kati ya ndako ezali lokola mwinda na kati ya ndako baba kama mama luvi mukristo zali mwinda baza mwinda mukristo mwinda no fengi na kati na ndako na yo mutso kutenda kutanda kumu ya esengo mama soko na ndako sana musa zale esengo na ndako ukutenda ko kuma isaka ndako mu esengo sente swaza na kati soko saka tushu sente swaza azatrice aboma bazotala pona bose bate mais mukristo zali mwinda mwinda kati ya ndako na zala kitoko naye mbona na esengo masolo kitoko ata mpaya kuta couple frère couple balingani penza mundu soka yina wana ko na esengo bozana ngo mutakuba boyo mamuto na esengo na muto ndako na bango za toujours bazaka esengo mosana mobali c'est ça omona ndo kuta mbale medi babeta masolo ko bazaso komba ko seka ko tu bazaso batukombia oui
kisi ya libala nde yango mama fazo pesa bino o sala matiti bosabo eza faux kisi ezali humeur na yo atmosphère tchara na ndako na yo moi si mosusu alibaki te mobali nanga alingaka ngai te alibabona boye babomba ninga unaipanga apoti mobali nanga pesa kisi mobali nanga alinganga ngango na epsa kene okozwa nanga poil à lion ya lion akufa to ya mobimba nganga ya mobimba ya pio kene so nanga poil à lion oya mo ilanga motu poil à lion uzango ndeni akei moi swana akei devoir akei siku abani ko siku lion abani ko besana lion wana ko besana ye ko ko tikere biloko azongi atibile biloko azobosene ko susu asimbile na nimbo abani poil à lion ay ko pesa na bite poil à lion ngoy faiba albina yo kasikisi ya ngo ndeni o na mona ko bondo la bikasi yangwana te osambano nde yangwana kasi eza solo yangwana osambano ko bembelisa mobali na yo ko yamba ye ko oso ibonda mobali na mo sa bembelisa mobali na ye vraiment oso ko mobali sa bébé ya liboso yo mo sika ka kanda ito ni boy des mauvaises humeurs toujours là la mobana ngota zandeni matato oso bembelisa ye pembeni ko solo na ye osimena nzoto mobana ngoza botala atu mobana bwala mbale kitoko tendo kata kwa fere kitoko na sepelaka nango osala kendengi alingaka litumo la belle tubata musuna mwa allô bonsoir maman kola pambula amen pambula yo mama nangai zali boye oui zaka problème ya kati andako atuka madikire masoni me bolingi sangai loba papa problème zangai zali soki tokei na mama azolinga kusaka naye makambo bania naye basalaka te soki nakoti akati na ye baza kokuta mai nazokuta tembo plaintive elle est plaintive kosunga biso nazokoka pe esika te lokola mibali mawe oh papa tozopesa yo réponse maman azo satisfaire mobile na ye na chambre te oh là là azaka toujours na ba plainte so mobile c'est boy osali boy osali capacité zo soir ko sala bote ko simbanga ko te analika nga ba biz te o ba kabu pe mobile ko lemba ko continue te mama yango te tango bilenge basoko talibala mama levé faut pas l'axaka bongo ndenge nini ba parole musala bongo mama levé ba parrain oui musala ba parrain de yango wana ba kompe mi étape asuka babala to semaine ou babala to semaine makobala babala to exemple to samedi jour wana je bandi ba ça déjà lundi ou peut se conseil mardi solo na mercredi samedi wana vendredi tam suzo bale pa relaxa toute la journée zo relaxer ka makamwana ozo ko no bala poto mbala zo zika pa mobali basala kaboyi ina chambre ezala kaboyi moi ça zala kaboyi moi ça zala mobali zala toi zala nini bo pe moi mobali pe moi mobali pa ko pese conseil na wo mobali oui tala kutango komana mosino kozala kaboyi bona bo ukaza moseka sumba nini bopote ede na chibon stars okate usuri na mobili wa mungu bakinende ngwana babanda kuti bakomesana ndengwana mais mona moi siti akoti baraka zaka bongo ba plainte pour nini c'est ça baba kate ba ma film porno tobo yango isa mabe oui film o nzamba albi o nzamba la nzamba la kisinde yangwana c'est ça film porno isa malamu te esika nzongo like nde esika bakendeke na mwasi yangwana ya petit besoin nde esika bakendeke na mwasi et puis il faut oyeba ndenge ni prélude c'est-à-dire na liboso omoni eloko mosusu mibali bayebaka te obie biso basi mpe toyebaka te baparrain mpe moto aza na telefone allo
Allô? Oui, bonsoir. Biso pe na ndako ato ameni kalin tovandi awa. Vous êtes dans le même cas. Merci beaucoup. Madame Yeyo. Madame, tous les jours, des raisons, tous les jours. Donc, qui nous a fait kaki boulingo ya kikoi kaka. tous les jours des raisons. Bana basi, maman faut n'habiter. Déjà des cas. Bana basi babala kapona, bobala kapona ni. Pour nini mwana mwasi akete libala ba mafo. To ba papa tozo répondre. Pour nini mwana mwasi akete libala. Oh. Mobali soko azozika mama Lufi. Aiti mobali ke likambo mama Lufi premier jour tabakende basa mariage. Est-ce que mobali aliaka? Aliaka te. Atana sa de fête le bakumba bala aliaka mka habiter nazo kenda ko habiter lelo lozo na sana besoin moi c'est donc. Vraiment. Tant bakuma ka bomba mbona ndako bakuma na leba utaka ba sisi fête si ba mati awora kolonga buso moi c'est. Yo oyabi sekile na bango ya mikolo. Bozo ba pona nini bozo pambula babala na tongo. Oyabi te. Pona habite mabala. Oh, mabala ya tongo ezopambwa mapo tango bokupambula na tongo bakete. Ava baya na salle de fête na poko wana makabo déjà consommé. Consommons le mariage déjà na moi wana wa. Botika bangona bakangi ba photo. Oh botika bangona no ba pe mapo baza makasi tango bakoya na salle baza la bien. Consommer le mariage bandi kaka wana. Tango bakoya na salle wana makabo c'est sila kikala. Yaba na tongo. Yabana balingi tongo makasi. Balingi tongo moyeza te. Ata boyebisi ba onde non, c'est pour avoir le temps. Boyna boy nzorande. Bon maman. Moko a soufflé na matin bi maman na tongo eza bien moi. To sisi déjà to yebani bien na fête to za l'aise. Maman Lufi. Beaucoup maman ba ebite babala katina le yangwana ti. Pour consommer le mariage non. Pour consommer dès le premier geste comme la zakate. Tango ko na ndako wana ya to exemple na butu ali akata. Bali akani. Bazana nzala. Nzala zakate. Yesu nzala neza mwasina. Dès le premier geste mkolonga saki plainte. Ça plainte. Dès bala saki na ba parents na ye, dès on a mettre en en pratique. Ay bati mobile suki abali. Ça rappelle le koso si porter mon bain nayo c'est porter suka te wa mesanati e ko sila nango ba caprice on sala ya ngono ko oh azokisa kingai asa parce que ça ba caprice une femme doit être malléable azaka flexible pété cause la soldate libendete maman cause la libendete zala flexible zala malléable libende soko basibo libende be kaza e ko bukana te. Mais sous un pété lokola pondu oye uti mbula sika wana tenengeza ka pété. Allô? Oui, allô maman. Bonjour, bonsoir. Bonsoir maman. Bonsoir. Tozo yo kayo aza musika. Allô? Oui, allô, tozo yo kayo. Oui, maman, tamba pambola bino na lindaki nde na yebisa bino boye. Na vanda na mwasi na ngai. Oui. Alors, nyonso bozolo bawana azoyoka yango. Pe na yebisi ala la talanda bino très bien. Vraiment. Sur ce, mwasi na ngai mikolo nyonso soki na uti musala na ye. D'après ye ngai nakoki kosolola na ba connaissance mosusu ya basi te soki nasolola na bango basi na ngai soki nasali boye basi na ngai soki nakomi na ndako toujours badésordre tututututu nazotuna ye ngedi mama mwana mwasi mosusu takoki kopesa nga mosala il faut kosala connaissance par ici par là il n'est pas dit que soki otelemi na mwasi kakoli mwasi na ye. Donc yango wana nde vraiment na sepeli na mateya wana ici akendola te azolanda mateya wana pesa ye telefone ayebisa biso mpona ni apia pesa ye telefone asolola biso ye moko azwa telefone yango aboyi kozwa telefone yo mwana soit telefone mwana bisa mwasi osalaka bongo mpona nini ayeba connaissance na ye. Koswanisa mobali na yo te peut-être oza na ba raison
Ozo kangai na mwasi to nzabuni. Ozo téléphone oloba, ozo téléphone te. Omunde dit to zang sa. Moi c'est pas ça na moi azwa na mobile na ye. Mais ce que peut jouer l'équipe milion so mobile na pas ali kambo na mutwana te. Oso ya ye asona ba connaissance la, asona ba connaissance ndaku to na permis na to ba payer pas loba. Porte peut ça. Alors loba poto yeba nini to répondre. Mais yo zo ki ma ko répondre, ça va pas. Tozo continuer à likambo to za ko loba pona deka. Il y a quelqu'un en ligne? Allô? Allô? Bonsoir. Bonsoir, maman. Bonne nuit. Tout va bien, Yaya. Jolanda Tinote malamu mama. Meloko tinga to tuna. Etomo soki mwasi abali na batoreo zinaji. Ndeko sala fesi ndenge kaka mukolo moko wana na mbalina. Donc c'est tout à fait normal que le mariage ne s'occupe à après. Mais quand on a beaucoup de dollars, c'est ça. Alors il y a des matins coloniaux. Tout le monde parce que c'est tout l'engagement malade na madame. Comment c'est ça? Ajuba ba sui. Nengo za ko répondre ndenge ezali. Moi c'est abalika bazana barek. Ezaka émotion. Moi c'est mon jour à mariage wana azaki na ye bien. Mais monsieur zuye akomona barek kaka amuni pour kamba mona mususu kaka après ka pomboli bangba moko émotion akomona pe barek na ye. Wana papa tikai koza le kosote tika ti barek na ko sila ndo toucher. C'est ça. C'est normal. Azamuna mwasi mwa koli normal mais azo banga azo eloko nina kolokuta eloko na kolosala ba ne ba pesa ki ba conseil wana te mwasi soki ko za la bosco émotion ezuye mbala mo pa arrêter mbala moko ko toucher été ti bareke ne osila supporter ngo eza mo épreuve mo yo zite po mza na nguma makasi. Allô, bonsoir. Allô. Bonsoir. Amen. Ok. Na kaka nga ofem na benga liboso kide sila kingai. Vraiment place wana de nambo beta seke po malade tozana ngona banda ko bande ko ba mama na biso ya ngona. Ba zero bozomo na ba zero ya tradition de mala biso donc tozonyo kwa. Donc les autres la ville sont beaux bien voir même Taliban pourquoi non bimate tozo bongisa po bimate tozo bongisa kanda asoli ngotolo na yo bandije ti bokosuka kaka bokoswana ko bengi po o meko ko sala mabulingo me suka tika do omona ka bulingo bulingo ya kanda donc kinya komitel na bulingo mabalo bo omona pisoboy zati vraiment eloko na ratozana ko na pesi na lamusa boyi kutukula mukopala tamate ya akoyate na lamusa boyi akoyate mubala zola musa yo zolala wana ko zotosa te akoyate papa ata la musa ndeni akoyate wana mama soumission malu vezate insoumise asa insoumise boy de mostranga mama luvima bazana masolo na bangi suka ka ko swana ya ba te so ningo bala foluka molimu santo ezala mosambala ata pour molimu santo te mama levé. Mais quand tu te maries là tu t'attends à quoi ozozela nini tango ozobala ozozela nini mama yeba te mbala na kozala chef nanga ndena za ko banga papa na banga mbala nanga pendenge moko lubani pa botre bango so banga papa na ita mbala bite mwasi nanga la muka yo kama baba conseil ba mamba bazo pesa na télévision mais ko bongisa to sana no bongisa libana na bino tamso tozo kama kombo yo sala kango mbala moko mama beso ndo ndi na sala kama be il faut voir un cœur réceptif botema ya boyambi fweza na bilo bana biso basi toyewa poto bomo bala na bilo te toyewa poto bongisa tant ozobala il faut yeba pourquoi ozobala ezali responsabilité ozu mo butu mo bimba na responsabilité na yo ke ngana ko satisfaire ba besoin na yo nyonso oui maman dès ko dima libala yango wana j'accepte
en tout cas na assumer ba responsabilité na ngai ezala na kolata na yo na kolia na yo na chambre à coucher na humeur na yo na assumer responsabilité. C'est ça le mariage. Aiki kobala po atala ka photo te loko akolata ki au premier jour atala ka pembe na yo akolata ki voile oh à satisfaire le premier jour et si jamais babara consommer le mariage tous les jours respect mikolo nyonso. C'est ça. Ni mieux za mikolo nyonso tout oh kolambele mikolo nyonso kosale la kanyo so nenga linga mikolo nyonso moi ça la mbana ni mbana il n'est pas bon à l'aise azana kibaza kana sengo en tout cas la bananga la bala moi sinanga en tout cas la zana kimia na la kana kimia na za solo na moi sinanga lokola tezo comme ba vrai ami to ma 1 plus 1 égale 1 voilà moi sinanga yeba kande ninga na ningaka oyoka ki sango ke muto akufa tango kendeki libala akufa ki pona rapport sexuel oyoka ki yango sango likambu nini boye bozo ekisaba to soni boye okomi na ndako komi libende komi libaya mobala simba obosa ata mwa baje akosa jenana le muso obali mobali moko inga osa baje mokimi mwa ndako na ndambo na ndako akangi yo apesi yo ba bizu yo tika ngai siko ba kosimba nani otinda yo wapi. C'est ce qui fait fuir aussi les hommes, non? Ça fait fuir les hommes. Bizarreli. Yango mama foi le bien. Bizarreli. Ozobuga kanda kuna yo na maboko na yo moko. C'est ça. Maboko ande bizarreli. Oh. Bizarreli mabe. Oh moi c'est ndenge. Ozosa mbano mikolo nyonso tu. Oh. Ombala zakata na isengoteninga na bala. Lokola kuma bakuma lokola mbana mbayina kati na ndako. Boswani bokangana nemire musu 3 jours. Oh moi so kende libala ndenge. Vraiment. Moi ça bondira kata mobali te. Mobali soka mukona ta siniki bondela ye. C'est ça. Bondela mobali na yo. La bondela ye tinati. C'est-à-dire bondela ye tito okota na kuku. Parce que suka kanda na esi la bien. Eza kuku na kokende na kuku. Je suis là pour toi chérie. Mukoloni ni bokolo baboye bano yo. Hein? Oh, nazo comprendre binote. Lelo bibali ba moni basi ba bengi te. Parce que mon mari c'est me fouille. Et te dit ba nga kibanga pona nini? Makambo na zo kibanga maloba mabena so nseke bikolo nso tu. So ina ndaka to boni kuso. Mumali ka komika kaboyi. Ozongia. Oyebitiro tika kimbongo ya nini te. Non. Ubani ko sonsa mubali. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, papa. Oui, na Masina. Merci. Ok. Exactement. Oh là là. Oh là là. Il faut mettre le crédit. Boye bakakele chaque lundi na butu tozalaka aw. Makambo eza ebele na kati ya mabala. Surtout na makambo kolata basi bazosuka bilamba te. Mibali bakoma kosuka bilamba chaque samedi ko repasser ba yebite. Bango moko basi yango pe ba mingi baza propreté baza salité. Soko tali slip ngana yebite to sa ndengini to sa ndengini ni makambo nazo réfléchir to yaka ko sala contrôle la sous-vêtements. Moi c'est ça na ba sous-vêtements qui toko sous-vêtements sexy pour te séduire mobile na ye. Tu es là pour séduire cet homme là, non? Qu'est-ce que tu crois? Que tu es OK pas grand frère yo. Balingi sous-vêtements sling pote sling ezaka muke moi sukolongo ezate. Kama senga wana pa. Ezape kitoko te. Kitoko te. Ezaki kitoko. So moi sous-vêtements na bien. Marenda. Asuka pas sous-vêtements mbana na très bien pote. Amesa suka sous-vêtements na kati très bien nga ngobie. Oui. Yeka casting. Ezoki ça rappelle déjà en otinate. Et yo za mwana nzambe somba slip ya kitoko za mwa marenda nango olati bo mobali atale pa yokeli posa mais yo olinga naza malade naza boina boy si aussi mangate boina boy oh maman levi likabuni na ko maman levi bana basi ba ibakate soki musi bonsa za malade anga tuza pembe azara moto mukwana okuta mbani malade no msipesi oh moi moto zi mbala le pesi zoka mobango na lola pesa te bo regretter.
Eh, beaucoup regretter na lo le jate o. Yo musala ka ko bali ko so mobile. Yesu apesio nzoto salela mobile no ye wana zana yo pembeni olingite. Ah, beaucoup regretter. Olambela ka imalamu te. Osonza opana mkonsu, mbali ka kimba ndako. Aya kana buto ika ba akotika ba so lokeza na mesa. Musa de mbali na mbali sika mzo na mesa akabugabo. Aline ka mkeboye. Akia ke kulala naye. Asali yake na ipa. Asali yake pa mususu. Akala ola pe wana pe pongi penza azo ronfre. Bobo nde rapenza beke kuna libanga pa ke iya soki ali akana malewa azo gada. Po soki ali na malewa mama malewa za gentil. Papa na OK. Na pesa maya maboko ba pesa maya maboko bo eza mwa moto. Akamu ndio unangatira kama ya chele. Ongeza kaya malili Uba pesa kaya mwa chele. Papa ngubapesi papa ngusoma boko. Hapa ngusoma boko. Papa asa kula mafuta maboko atimba na maboko papa. Kwa maboko za solo ya. Mwa pete solo ya bisi wana lete. Usonginda hapa. Mosi ayena ndako akuti mutu. Bonsoir chérie. Akanisi mama wana yambaki ngapi asukuli ngama ya moto na maboko abichei bolambi te bilo kweza na mesa akene osimba mai ezapio atali mwasi na mai nyose zana ndako kaya ngoyo bolingai wapesa mai nini wana réponse wala utuna papa muso na chama mama ya moto mobala sukula maboko na mama ya mwati de mukeboyi uti ona mwa mutu mutsa biloko ona bakati na soma boko ona yoza kama mwabulo uti mbana ngani ngakoma utukisima mai muku tsangsina mai la usoma mama ya tse sisi kolamba si makale tika tika la kwa mai ya tse no mai wono tikatira ilo nani na wana tambala usoma boko bona sahu wana boy mama ya tse bo asepeli tan kulia buza pembeni 09 98 18 91 71 Mbala solo fandi wa meme to lege mukena mwa pomo na mwa moime ifola na mbano ensemble baresi kama oti mwa sani na bimbo le ensemble. Allô? Voilà une femme. Bonsoir maman. Allô? Bonsoir. Ngamba pambola bino kaka, pambola bino ba mama, pambola bino. Merci Aya. Merci Aya. Merci. Tu reçois la formation. Bozela. Toza kutokolande abino tina tibo koma ba meilleur. Moi c'est atela ka manzaka mobile na ye baba. Manzaka mobile ya makolo. Ataka matia mobile na ye. A contrôle na ye même suka mobile na ye. Biloko yuso mo semta contrôle. Poza ali mosungi. Mama. Poza ka mosungi mobile na makamunyo sote. Na imer na ye. Ya malamu zo boteli masolo. Mobile na ngasa. Bosi ko na mesa bosi ko lebo. Bosa na sala bo vani bo beta masolo. Boti masolo na même makati na kokwa. Masolo be asheri na kina ko sukola na. Oke ko sukola boyo. Obrose muno kona yo. Obrose muno très bien. Mo mbali ko mona balbe o. Mo stanga ngapa na ko sukola. Bobo te bojo jaba solo bena na ndaona no solo. Mona kala ndo na jiso sukola bobo bobo no beta masona. Ata bishwana. Solo ngati. Oli bala degeli. Busemba mamba. Makoma mwana ndio masolo timodo. Lisolo fo zela kana kati ndako. Mama o. Mosi nangara musana kile ile mobada ngande musele kindeni. Le kim bien, tu sais que bo. Tu sais musala mengi to yamaki ba mutu boy. Ba mlise kumina utata. Lera zobe solo simina no maboko na ye. Uzotela manzaka na musala mengi okumule no mengi Hoteli na ilongi osekisiye. Osibie mwambunzu boy. Boy mama. Mbona usepelate? Akusepela ko mama fo. Papa ngana nakosuka ndalo. Bokisibana pe balalo kusukola. Mobile pe ba tukusukola ka ensemble usukola. Yeba te wona déjà quelque chose qui est déjà azana bosenga usukoli très bien ola tant usukola ndengo na kumine uzasu ona la tabasu vêtement te problème no yimo ya moi transparent. Commencer o la chambre vandi vêtement maso le veut la même te la chambre. Uza baba kuna na shero bete like je t'aime maman lui parce que na shero parce que le amigo le mbali en anglais ayembela ye boina boy oyembi nyoso to sisi to moni na miso de lo bakuna na kuku kuna oyembela kaye malobelo bagina na kuna na shero kuna olobela kana chambre
Tu es mon amour, olongolenga soni na miso pasteur nga kuna na shabo lobaka. Allô? Ok. Biso to lobaka tingo nga biso koko ganeto kokeni. To kolemba bino te. Ata bo boudé, ata bo sende ni to bandaka ko ya. Pour moi si basala ki pour taper ça mbali plaisir. Allô? Allô? Bonsoir. Boni. Toza malam papa. Maman. Oui. Ah. Je le connais. Yo ni ko lia wa. Ya ko na Facebook. Yo do lia na yo mo to be ta na Facebook. Ya zo lia mo na Facebook. Facebook ndaza mobile na ye. Yes. Ah, maman. Bon, na tete na bino. Ina zo babo ya lo be ka azo la mo lia na ya lo. Mama tika na no Facebook wana. Otaka na ba Facebook. Simba na ndu na kingo nano. Oh tala yende nga ko reagir. Wa ready. Kombo na ye jani kanga. Aneba bano kwa zo tala bino tugo. Ya. Tika na no Facebook. Kombo ne mal jani kanga. Oh Seigneur Jésus. Est-ce que les filles comprennent? Est-ce que vous avez motuya na bino? Est-ce que basi ba ebi valeur na bango? Moi ça c'est de ça mobile na ye. Bala yebo tika na ba kama Facebook na pembeni. Azolia bozolia ni ensemble maluvi. Mbala azolia bozolia la Facebook. Bon mobile na ngana kosola ite. Bandeko. To le na ensemble te. Facebook wana banda moyi nazaka. Nazaka olo azaka atiti ponu mukati na moja zaka na Facebook. Na yango. Atali Facebook. Tiko mobile na ngai yenata la kajo. Facebook. Mobile funa tela mobile na ngai azongi. Na ensemble na beto botela basolo. Tanzo lia bona kama tu amana mkwe shiri mkwe mwege kotu na mkwe. Ulika kolelisa mibali pona nibando yoko. Uza boy po nini? Botelo na ni Facebook na atika unano. Musombala botelo Facebook ngambo. Asimba ngote. Lokolo bote nga Facebook na ngambo enemi. Allô? Allô maman. Allô. Oui. Apa mola papa. Vraiment maman a fait une émission. Merci. Zamba Fambola, maman fona maman Louvi. Amen. Maman elona loba. Oui. Makamuna keli kaka na cher wana oto loba kana eza oto vivre te. Ya solo. Oto vivre na bandako. Nzande kai mo wasunga. Oh. Poiza ti. Ouais. Tema baidi kaki bozana sima pasteur baruti. Nana kosa mama fote. Bino bino kosa late. Dozo souffrir. Tout est là, conseil bozo que ça, Zamba sunga bango toko benga bango papa ko banga te. Sina benga ba baza basi ba bala. Siko benga basi babali de 0 à 20 ans. Maman, pardon, atabo bengi bango net ba yakata. Siko pesi biso conseil ni topoto zo bango. Dimanche. Tome maka mukumba otondi to sazuni. Mais ça m'abête. Toko sala ndeni parce que kuna zobita tete. Donc ala na rappel bisoté. Ata mukolo moko te. Bo bisoto ya nanda. Merci maman. Oko benga biso ko pesa biso adresse to ko ya na surprise to ye ko kote nanda. Comme ça apesa biso ba raison na ye. Merci maman. Merci. Toko ya. Après aussi si ma émission benga biso on peut s'adresser pas na bino. Maman, bana pisa mbele paso mona pasi ya. Bana basi bakumonite na sina azuna nga po bana mbele ngala sangalo kaka pasteur na sapo ya kwa ina mosi. Basi bien
bozwi botala mikolo ah bana na biso baso bosepela te. Allô, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, papa. Bonsoir, maman. Pour la pomme, bien mini, maman. Amen. En tout cas, on s'est pris ma carte, vraiment, maman. C'est comme si ma camion se dit dans un plateau. Et pour mon akango, on dirait. Bah, il y a des gens qui ont pour tout ce que vous êtes en train de parler, maman. C'est là où tout ça vivre. Oh, il y a un mois qui coûte tout le temps, vous autres, à point où ils ont continué à tout ce cas, tout le monde est question. Vraiment, ça va pas me le dire, mais à l'angaï. Zamba Rosungaye. A changé, abattre la libala na ya bondra mbala sali bébé à liboso. Kota la bino ero boza na plateau mosalo bozo sala vraiment akandamba pombo la bino mingi. Amen papa. Pasi na biso bazo appliquer o nyonso bino bozo lova. Mais les biso mbali tozen bali moko engo vraiment. Zamba kosunga bango. Akosunga. Nzamba sunga bino. Biba msibazo kina losambo bo. Chose changer de couleur, chose changer de couleur. Chose na makolo, on va la changer couleur. Couleur moko ya bleu musu noir. Ah. Pour Lucas ajouter maman Lufi. Bana biso abase. Ase batuni tete na singa te. Ne moni kali kolomoko, mumu utona na singa. Uchema kolomba na singa te pona nini? Kangena kati na ne pen. Na pince kutu. Soko ekauki, ozuango, osangisi ensemble. Attendez que le épingle, ça peut bien. Hein? Oui, quand on peut bien, ça bien. Tant qu'on a singa, osangisi ensemble. Mangusu ba mbele basoko yoka na tela mosi likolo ya chaussette. Mbona ukasho des ala katata changer couleur. Alati pembe aweza ko aminana kumona kutu. Ah ben sur celle pantalon boye comment? Pour moi ça qui part na été. Tu cravate mbali kutu. So te boire comme la série qui part. Jésus. Jésus. Allô? Ça passe. Pasteur Baruti. Nzamba pambola pasteur. Apambola pebino. Amen pasteur. Pambo féminin. Merci papa. Et bon ici ma balle télé. Merci papa. Va rechanger quoi. À rechanger. Ah. Donc bon il faut pas changer. Vraiment. Mais là on a au bino bolobi qu'est-ce qui fait fuir les hommes. Oui oui. Dans mon mobile il a constaté que à Bali moi si à Babi. Vraiment. Moi si insoumise. Insoumise. Avant qui m'a dit c'est ça. Olobaki yango papa. Na Brazzaville. Moi si azaki na zuwa mingi. Zuwa. Mobile chauffeur taxi. Soki mobile azili fois que la route. Ozaki na moi montimo. Vraiment. Mais non, soki moi la moi si na kati ya conduire. Client. Il est pas mon avis à payer avec la kati ya. Vraiment. Et finalement, ma mobile a trouvé pour la kati ya voiture. À quel point il va ça comme défilé voilà. Ah. Allah lui voilà. Jésus. Mawani. Eza mawa. A commis président à porte na yanda. Oh Dieu. Na kuka bateke. Ati
na koti tu ndako. Ah. Para ko sasa na tu. Akene kola le pa mususu. Zo etonga motema. Abimi akola le. Jésus. Pourquoi? Badi musu bazoki mitani belle na bango. C'est ça. Parce que baza batyo otoba. Tolo baka kerele. Koswanda carré des eaux. Carré des eaux. Attends les kamouké. Non, il faut qu'on aille mon gars. Ah oui, hein. Ah, là, ça fait là, on va dire que oui, ça, tu vois, en tout cas, mon consul, c'est au métier, on a le Rwanda. Donc, il y a un commandant. Ah, qu'on commande ndako. Mon bali, à rôle balaye, donc ça la boule. Il y a le but, non. Mais il y a ceux qui a le but, tout ça la boule, mon bali a vu ma carte. Imposante, exigeante. Exigeante. Donc, on complique. On passe à côté là où il y a l'hypo ça là. Oh. Nous, il va fuir la maison. Il va fuir, non? À Kobanga. Kobanga a dit qui ça. Akeyo. Akimi akena Kisangani. Jésus-Christ. Tout le monde est papa. Au début, moi, je suis à il faut Aïe, aïe, aïe. Eh, ban ebele boy. Okimi oyawa. Il faut zonga. Alobi na ozonga te. Tout le monde a eu le coup là. Yo évêque na biso. Soki olobi lelo na libéré mon bali na kolobana aki. Bala bi jamais. Oh. Attends, et moi tu as lobi na kele na okitonga tsote. Oh. Awa lo baka malembe. Oyo ndenge bala baka shitanga. Hey. Malembe. Oh. Atukola na makolo. Oh. Nazale. C'est ça, hein? Nazonga te. Bana 5. Natika dika la Kisangani. Jésus. Bana 5 natika la Kisangani sans paix. Jésus. À cause d'une femme qui est religieuse. C'est ça. Mosusu akima. Moi je suis quitté dans ma paix. On va aller dans la Somalie. On va passer par la Zongate. Hey. Mawamini. Ah, ils ouais. Soki olingi. Mobile na yaki mati. Respectez. C'est ça. Vous attendez, il y a que sur la cananda pour le dialogue. Oui. Vous en avez eu. Amen. Les gens qui moi, si tu as la raison, mais comment ça se fait? Non. C'est ça. Ah. Il y a un des qui ça peut fuir les hommes. Toujours des mauvaises humeurs. Toujours. Ah. Vous avez commis. Vous avez chez lui.
ndenge bozolo bawa ni yeka na téléphone. Alingi po mobile ya timba téléphone. Oh. Azobomba ngokutu. Eza ba secret. Eza ba secret quand tu viens déjà madame. Oui. Au lieu d'accueillir, consommer mariage. J'ai dit des choses où ils avaient pas vu l'église d'Angaï. Vraiment. Non, moi si. Alors ça la veille de trier dans mon bal. Pardon. On va y aller la chambre. Ah, ça l'a veillé. Alléluia, alléluia. Oh, notre Dieu est merveilleux. Gloire à Jésus. Seigneur, que tu as sauté. Alléluia, lokuta basi bakwei. Oh. Ah. Pas possible. Bon, d'ailleurs, mon bel Rukima. Ah, Rukima, papa. Veillez non bali bususu. Na kati ya ndako na bibi. Ye mobala na beta mobali wana tabenga na ye. Azobanga basi sisi ba bonde. Kota je la courage ya Dieu. Na kobeta yeso kila za mobali. Okokeni. C'est ça. Faut péquisser. Vraiment. C'est ça. Soukola bien. Là, tu as mis la main où il y a fait, il y a tout. C'est ça. C'est bon, bah, fait. Amen. Vous avez dit que vous allez à côté. Hier, elle est dans le salon. Ça fait fuir l'homme à Koluga, à Kédéliba. Tant qu'on y a une heure, au pasteur, mobile n'engage qu'à minuit. Hier, vous allez dans le salon. Vous allez hier, chérie, vous allez dans le salon. Il est moi. Yo, on est bakate, il faut se faire connaître pour la carte. Mais il faut consommer le mariage. To ati mutu na se makolo pikolo vedi asa licence inverse ya mbai na ye obali ayati mamoto wa tiki makolo ngape na mobali pa zonga kote ya zali c'est pas bien. Nandege maman faut alobi wala. Alobi que moi tu vois le baki na ye. Lelo abeka ka mobile na ye. Soko lobi ngai pe. Na tuba ki sori église ngaka. Ça toki na détruit. Mais ça gentil hein. Mobile alobi abeka ka ngai. Ils sont gentils hein. Ils ont côté. Ata kutu naza makasi koleka mbai na ngana beta ete. Abi na beta ka yi. Akosa ka ndake. Na beta ka yi. Asimbali akima. Ubali akima. Akima papa. Akoluka oya zo respecter ye. Oui, ce sont les choses qu'il faut fuir les hommes. Naza ndingolanga zakoluka. Taseba biyaka. Na wo mamoju yu. Njoka nde yende bazobeta. Dauda koti da kuti moti da zobeta. Jésus.
bazaki na teni d'accord aplatene obanye ato pese babaka yo koti na libala Ouais, bon. Par combien de libala que la Bible que l'homme est le chef de la famille. C'est la Bible. Ezali ko papa. Oyo beta la chef na yo. Non. Ko beta ndede. C'est amoni yango eza normal. Oh. Donc na Bible bibali baki maté. Maman fona maman nous fait ma carte bâtie la Bible bako beta Bible. On va la comme ça Bible. Ayo kina moko ana aliyeta kolobate. Eza pasi papa. Mais nzambe akosala. Biso tokolemba pe bango te. Nzambe akosala bo. Amen. Bo se décourager. Amen, Amen. papa. Oui. Une bonne épouse, mobile à qui m'aider. Aoki manteye. Akoza kutu kole na ye. Moi c'est na ye. Comment akotika bamalewa. Akotika ko? Oui. Akolinga alia na ndako na ye na chéri na ye. Ebinga iso mama fo ayete. Oliaka te. Naliaka te. Toyebi. Toyebi. Oyeti Toyebi papa. ali ça tozongia motema ya ekiti tokosolola bien. Vraiment. Biloko ekiti bien. C'est ça. Yebisaka bana na yo. Ata biloko eza mingi te. Passer aza na 73 ans. Oli yango ata 1 heure. Yo ozaka na 35, 40, 28. Ah. Bon, la sepeli de l'émission Rabino. Merci pasteur. Bon, les bâtés, bon, les bêtés. Tokolemba te papa. Pasteur Barouti. Alinga l'émission Rabino, pas pour tenir. Merci Merci pasteur. pasteur. Donc, les émotions au Moli, bah, des communes qui sont battues, il y a presque. Ma petite, on a un diplôme. Vraiment, te remercie qui bango. Merci pasteur. Merci. Merci pasteur Bayamba Mututu azobenga benga wana te tokosukisa émission na biso lelo. Vraiment pasteur a parlé. Le pasteur a parlé en tant que berger. Akutana na makambo belé ya lobi. A lobi. Ba papa balimba te. Pasteur Tokosola na basi na bino bakubongwama. Amen maman. Bobima bokima te. Bozalaka na bango bakochanger muke. Bozalaka mauvais esprit. Elingi libala te. Pesi mwana mwasi mutu makasi. Mais mobile benga mwasi na yo. Dialogue bo solo la. Mwasi nanga batiti do sala ka boyo. Et ça confirme moi ça libala te. Peut-être mauvais esprit na bonde ponte. Mauvais esprit na lumba. Yekuta mbali ya bonde. Donc ça Zamba ya bonde pona ye. Bonde apona kate. Pour mutu makasi muso utekeza bati mwana mwasi mulimu. Vraiment. So reconnaître ango. Esa mbona nga bopona de. Na bale ki pona mobile na bale. Mobile zolela yo vandika ka misu kaka pia. Ole mobile zo mwana kuta mwana mutema passe na ndenge osala yo kutu mais amose kauka. Allô? Allô? Maman. Bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir Yaya. Kola Pambola Bino. Amen. Oh là là, il n'avait pas assez de crédit. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir maman. Bonsoir Yaya. Nous allons Pambola Bino. Amen à Pambola yo. Moi, la Bino, Salomon, la Bino, à tout le moment, vraiment, c'est que la émission. Nzamba Pambola Papa Salomon.
Vraiment, maman, faut naza na pocha vraiment na kukuta na papa vraiment naza na pocha vraiment na papa. Vraiment, et dérange à mingi. Naza mwana na bino. Parce que na message ya frère Branham na bana âge à 12 ans. Papa simsanga brochure na âge à 12 ans. Vraiment na loba kisi na kendo ki papa pesanga ndango wana. Vraiment na linga bino. Maman, faut pardon, maman. Attends, le numéro dans la soirée, papa, na mwana na yoko, pardon, maman. Pardon, maman. Nazana posa, posenga vraiment au na papa. Obenga biso lobby. Ah, merci, maman. Nazana pambola bien. La pambola yo. Oh oui, il y a encore un autre appel, peut-être aussi c'est biso. Vraiment. Allô? Allô, bonsoir. Amen, apambola yo. Naza mwana na bino. Naza mwana na bino na bino. Oui. Naza mwana problème moko na nana mwasi na yo. Problème ni? Bon, problème wana evolike. Mwasi na nga depuis tozala na ye vraiment. Et présent à Guinée, donc vraiment, à Santara, je suis dédié pour Sanganana, je suis vraiment, à ça, j'ai l'ambé qui est à la pour le nouveau alignement, je suis dans la Santara, je suis dédié, c'est pour une gare au pays de Tati, à l'alignement, je suis dédié, je suis donc vraiment, il faut qu'on ait pris mais l'homme que je dis, je n'ai pas d'ailleurs. Zé maison à combien de mois? Allô Yaya. Zé maison à combien de mois? Mais pourquoi Zobo? 8 mois. Pourquoi Banda Zem? Si 8 mois. Ah, ça moi c'est ma bé. De quoi Banda na Zemi, les bandeli, abando santiga de Atabu, Zamena, Bola kubota sous de Roselati. Qu'est-ce qu'elle sort de femme malvée? Zem est malade, maman levé. Ce qui doit être na moi c'est avec ça qui est tourné. Ah, salut ma bé koleka. Zeme za malade te. Mwana wana za mwana na yo. Asa na besoin ka pe mota papa na ye. Ayo ka da chaleur à papa na ye. Même aux aragout sur le bandé lui. Muso beaucoup de bandé ça ka ngolo côté. So na docteur apekisi. Ba 3 mois 4 mois bandé 4 mois bandé. Apekisi ti. Ba 8 mois muso za la 8 mois wako ta nefa bazana mo kupita mo sinaye. Asa moi mo ma pe. Qu'est-ce qui fait fuir les hommes? Ça aussi ça peut fuir. Ça peut faire fuir. Pour éviter encore bota sikasko. Comme ils sont c'est normal. Au toucher 1 mois, 2 mois, 3 mois. Pour y a bandé notier, bandé tiboy. Donc, une année, de quoi moi la bande et moi c'est bandé, mais ça la paix une année au Simba. Moi c'était moi c'est moi na kokoba na 3 mois. Ya ko Simba moi. Les monsieur pas au boya. A boya la 3 au boya. Boya balaki pona nini? Mususu kuti mususu azana zemi et puis ça coûte là le costo coûte. Oui. Boya ça les qui m'a sur le logo. To qui m'a regardé comme ça zemi mais yo suis déjà zemi. Si tu nzele comme il va appeler les secours bien. C'est un problème. Okobanga sonini parce que l'autre banga est déjà la libre. Allô? Allô, bonsoir. Ah, kona pambolo mama. Amen. Maman vraiment matia na bino vraiment tukanza pambola bino. Amen. Makamunyo to bozolo ba na sala kananga tamboko te. To valinga mbana na sala ka tene na lisinya molimo musantu.
Sakabino na te kondima kibobondela na ngai nakoma osala ndeni osala ka. Merci. Bravo. Akelo komona sala ina. Nzamba pambola. Tokutana na yo. Obenga biso Tokutana. Na obenga bino mama na obenga bino. Merci. Mais to sepeli mingi oza mwana malamu. Ozo bongisa nde libala na yo. Ya mso zaki mauvais esprit. Kola pambola mingi. Merci. Mama. Tosusi na wana mayele. Mwini mwasi mayele atongaka ndaku ye wana azotonga ndaku na ye. Ye wana deto kusubisa. Azotonga ndaku na ye. Mwasi mayele ye wana. Vraiment. Mama baluminga na sala la kuto angote. Bosu nga mama pona sabano sala ango. Nde na yoki bona bono sala ango. Toko benge to solo na ye. To la sene basala kanango. Aussi c'est le 30. Aussi c'est le 30. Allô? Bonsoir. Amen apambro yaya. Vraiment. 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 Ona mwasi ya zeni wana na ekutu zeni pesa ka exika na mwasi aza apele na mobali naye. C'est ça. Ndeni ya boyaka. Vraiment. Nasuka mwa. Atike loko wana iza kutu zeni même na stephen ba conseiller ka ifo kutala bango. Oyoki. Motivation la ngaya mwa mama nzamba pambola bino ba conseiller na bino zo sungazi. Merci. Kola pambola omi bwana bisa mwasi. Nzamba pambola yo. Moni to sepeli bana bisa basi balobi. Bana basi malamu po bazali ya merci le bala ki bwana yango. To kusisi to ni to tetikali 5 minutes. OK. Toza kokopa. Allô? Amen qui vous bénisse aussi. Ok, naza frère Jérémy na bengino na ndiri brasserie hein. Oui, na ndiri brasserie. Oui, Naza frère, il y a pas de tabernacle, mais faute de distance, des fois, tu n'as pas toujours en direct la télévision. Vraiment. Alors, na félicité vraiment émission Makasi, na pesivino ba longo nya mingi. Ba merci na ngai za collègue quand même, il y a bateau ba pesa kibino ba trophée parce que na kolanda que émission oyo moi si na ngai azo ko se comporter malamu mingi koleka. Amen. Na bobisa ba frère mususu que basi na bango balanda façon d'être à moi si na ngai. Vraiment. Nanga na moi si na nga tozalaki libanda message, tozalaki ba païen tondo sala nyoso to tokoka ko sala. Mais tangu tokoti na kati ya message totie makambo nyonso na molongo et puis émission oyo ko aider biso makasi mingi koleka. Vraiment. Alors Nzambe ya pambola bino mingi et bo soutenir biso pe mingi na babosi Nzambe vraiment a bakira biso biso tangana mo tanga mikolo ba aja pesi to ba route na mafo na mama la biso mususu Nzamba pesa biso fe yango ya mabeza la te na venir. Donc ba frère peut ba se comporter bien et ça na ba frère ba so ko se comporter ma bé ba so ko accuser ba sœur et ça na ba frère ba ta mon avis ki ndumba mais ba so ka l'église. Mais bah autant mon avis bah cache à qui dans l'église mais c'est cache bah bilo quoi là ils ont ça là qui ata à confesser pas moi ça a été le coup là prophète Branham Malobi après le roi monsieur c'est le mariage mais bah vice contre nature on est au côté il y a trouble na kati ya ba mariage bah bébé bah autant mon mabe tonga pété on a autant mon bongo na bande ko mona bah bilo quoi na bébé na bande ko sala ma bana ba kopela au monde là moi c'est bitumba kinyate mais tango tu ambi message véritable. Il y a Yesu Messi ananzela Mosel Nebranam et na bini toujours ka papa na biso en route na maté azo côté à tout moment toujours na ta distraction et puis se
focaliser na makambo nzambe et moi sinangai a changé totalement ngape na changé totalement tozo sur la gouli susu ya otala libanda te makambo susu tozo ke ba ndeko mushisa na biso pasi donc ba ya ba message na ndenge ya malamu donc na ko trouver bon basi ebele ba copier pe moi sinangai nde moi sinanga copier mama afo na mama na biso mususu alors nzamba pambola bino mingi kolega. Ola pambola bino mingi. Ah oui. Yo c'est peut-être comme la souka. Vraiment, ils ont déjà 10 minutes, ok, donc on va bientôt terminer. Allô? 2 appels. Allô? Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Au monde de papa va témoigner habité. Yes, qui n'est pas rien. Tant que la émission botier comme on a monté, pendant que le message a changé. On va construire de ça quand on se va construire de ça bango va changer. Ba frère botier a pas hypocrite. Ba frère mingi de papa neni ya lobby a lobby a solo. Bo tambo la vie à cash. Botier yango. Ba on a base musu ba kumiko kubanga. Vraiment. Tolingite soki momoni mobala bibo ayebi ko ndenge bobine bo tambola ayebi to sabana nzambe to tika vie ya cash nzambe komuna suka to komuna suka appel. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, nzambe pambola bino. Amen. Ezali Pasteur Plus depuis Dallas. Oh, Pasteur Plus. Nazali kopesa bino no merci mingi pour la émission yo. Merci papa. Ngai moko na pesa ta moi témoignage na ngano moke oyo. Amen. Oyo baki sami pe na ndako na ngai nzela émission. Amen. Lobaka déjà que nazui moi si malamu ya salaka pesa na la lèvre. Amen. Mais Nicolas Peza et l'homme sous ce Pakistan miezaki pas comme il sokola na makolo na ko le ko sa maté. Mais makolo on a citron et ngalo bi e komi oh banda la sokola makolo ngalo na mo ki banga bi ayope e komi makolo nyo so na il fait un malamu. Vraiment. Et donc, malamu et Pakistan bien parti ya femme féminin. Amen. Merci mingi pour la yango. Merci. Et donc, moto se la no bapela la contribution na ngai pona et loko ezoki misa papa na bandako. Izali na mbala mosu sezali izali pe moni basi mingi bazali tango ya vandi wana azala téléphone na ye kaka wana azotala kaka des fois bagag. Oh, bagag kaka azo seka na bagag mais so mobile a koti kaka na ndako elonge ekangana mais azaka kana bagag téléphone na yezaka ka ata ba théâtre ata na bagag mobile tanga za ndara so mona ke bazo ki payete des fois mobile pose wa pelo wa rolia we fucking de yemo kwa kina frigo to akina restaurant mise a te servir baka bongo tozo mona ngwe bele izo sa mobile azala posa kozonga susu ndako te mobali ya mikanga mika so si mosala akena eko tambola ba magasin akena eko tala ba camarade eza ko bebisa ba mabala ebele c'est ça kabo ba bengi téléphone soki azo seka soki azo na téléphone azako seka mais soki mobali apusani ka pembeni na ye elongi ekangami alors likambo ya téléphone eza ko bebisa mabala ntango mosusu akobenga baninga na ye na telefone aza kosekala baninga me mobali so akotika na ndako elongi ekangani te alobi me natuni ba mosusu nga yango mobali yango aza enemi to nani ifo bozala lokola baninga dialogue eza te na ndako dialogue eza te telefone eza kobebisa makambo ebele na bandako ya bana ya nzambe donc yango na ngai na obete soki bokoki kopesa ba mama pasteur na biso bana basi toli batikaka pe telefone pembeni po bakipe pe mibali na bango mobali aza partenaire mobali aza ami ya liboso akoki kozala na ye eza telefone te ami ya liboso ifo azala na eza nde mobali na ye soki azokipe mobali mpe akozala na esengo akoyaka na ndako
C'est ça. Maintenant, mon balai, moi, na okendo kuta pas mon sous bazar au benga chéri. Bazar le bema le bakitoko, pendant que nanda ko so akoti elonge kangama. E ko zala ndenge ni. C'est ça. Yango ezo bebisa mabala ebele penza. Ba ndeko na biso ya basi, ba na biso ya basi. Baseur na biso ba meka ko changer téléphone. Basala yango mpona kosolola sava mais ekoma distraction na kati ya libala te. C'est ça. Yango na epele monga ko ekoloba nzambe apambola bino mingi. Apambola pasteur plus. Tosukisi na pasteur plus. Nzambe apambola yo makasi papa na témoignage na yo pe na makambo ya téléphone wana. Menga tosi toloba awa papa toloba. Moi si moko azalaki kaka so mobile na ye ye akangaka téléphone. Akangi téléphone atie kuna bibanda tongo nazaki nango mobile nanga ye akangi yango atie kuna na famille na ye basi bayebi ke so tozo benga zo yamba te c'est que mobile na ya zawan okoki kozala pe osali discipline. Merci beaucoup pasteur Papi, merci beaucoup pasteur Baruti, merci beaucoup ya bandeko nyonso babengaki ya basi ya mibali tolobi merci mingi tolobi merci na cameraman Bazaliawa, Framal, Trésor, Sephora, Tolobi, merci beaucoup. Merci à Junior Litiane qui était à l'internet là. Et nous avons aussi Murphy Nongue, kuna na Régie Télé, na Meshak Mukoko, na Radio, Tolobi, merci Mingi. Sous la supervision bien sûr de Bob Barouti. Nous vous disons merci. Et au micro c'était Maman Fo. Et Maman Stella, nous vous disons merci et au revoir. À la prochaine occasion. Que Dieu vous bénisse richement. Bye. Merci beaucoup Maman Fo.